Shalom, shalom, bandeko na ngai na méditation na biso na tongo na lelo. Fotokota na partage toko prier. Merci Seigneur Jésus, Dieu de gloire, Dieu de miséricorde, tout qui ngonga au kat na maboko na partage à lelo. Derrière ta parole, il y a une puissance qui libère, que baby Seigneur sabokeseni au nom puissant de Jésus-Christ. Saint-Esprit, joie contrôle na kata partage à lelo. Amen. Shalom, shalom. Shalom, shalom, bandeko na nga lisusu na méditation na biso na tongo na lelo poto ke na partage ndenge ka tolobaka foko kotaka na chaîne nanga oyo eza na YouTube na kombo Easy Label espace Baraka to na Facebook na ngai Baraka Ipema okozala pene lokolo moko na biso sans plus tarder. To internet peut absolument mingité tozo continuer kan apocalypse to bandaki banda na chapitre 1 to komisko na chapitre 16 to zali kotanga na verset 17 apocalypse 16 17 nous lisons au nom de Jésus-Christ. Le 7e verset, sa coupe dans l'heure est sortie du temple du trône, une voix forte disait, c'en est fait. Balobi 7e abimaki 7e ange abimaki asonaki abwakaki coupe na ye balobi mungongo moko abimaki na kati ya kiti na bokonzi moko na trône moko voix moko ya makasi elobi c'en est fait et salami na 18 balobi il y des éclats de voix, de coups, de tonnerre et de grands nombres de tremblements de terre tels qu'il n'y en avait jamais eu depuis que l'homme est sur la terre. Balobi, tant kupana ba versaki yango ezalaki na ba tremblement de terre, ezalaki na makamoko ya somo ba kake ko beta, ba voix makasi ko to kakaba obi. Ba bin nanu muta mokili amona yango te. Alléluia. Na 19 balobi et la grande ville fut divisée en 3 parties, et les villes de nations tombèrent, et Dieu se souvient de la Babylone la grande pour lui donner la coupe de vin de son ardente colère. Balobi, Zambé, Balobi, grande ville fut divisée en 3. Balobi, ville à Mounene est divisée en 3 parties. Et puis Nzamba se souvena qui na grande prostituée. Pona colère ya Nzambi. Bande konanga o nyoso tozolo bakaka. En gros, tozolo ba pona enlèvement. Nde konanga linga na tango oyo. O tambola na sena moi lokola Nzambe alingi. Po tango enlèvement ekoya. O ekuta yote. Ekuta yote enlèvement emema yo. Etika yo na sena mokili ote po pasi olelo yo zolobo monaka pasi kozala ndeko na ngai moyo yo monaka Afrique moyi na kindata poto na yo kamalili moyi wana moto wana kozala ndeko na nga pasi wana ekozala triple, je ne sais même pas si quoi triple si combien ndeko na nga eloko moko kaka na yeko yebso na ngonga oyo réponds-toi. Yo mutoza kuumela nanu na mabe, yo mutoza kuumela nanu na ekobo, yo mutoza kuumela nanu na kofinga, yo mutoza kuumela nanu na ivronerie, yo mutoza kuumela nanu na koyiba, na kobunda, na kochola. Balobi awa ndekola msa apambola moya yembi nzembo oyo omibengi kombo yo mosali na Nzambe kasi misala na yo ezali misala oyo ya Nzambe wana te. Alléluia. Tango yango ndeko nanga o se préparer pour un enlèvement. Ba signe ni le sous-solingo mona. Balobi allez fête de toutes les nations les disciples en commençant par Jérusalem. Po ete ba disciples bazakina no bato Jérusalem. Ngape na kubana na Congo. Peuple congolais olingi o mona le sous ba signe nini. Tango ba disciples ba tunaki Yesu Masia arrivé na yo Jérusalem ndenge nini koya ya mwana moto. Abi boko yoka ba guerre bozo mona ba guerre na ba goma. Ba viol makambo somo ezako salema ba pasteur ya lokuta parce que bible zo basoki bomoni abomination ya désolation comité na lieu très saint boye ba ki arrivé à mona moto ye abomination ya désolation ezanini eza makambo to mona lelo tozo mona ba faux pasteur banganga bakoti na kati ya église
baza pe côté à la parole de Dieu bazo simba Bible. Or kala banganga babanda kolinga Bible te lelo baganga bakomosala la Bible ba miracle tozomona balobi bato wana bakoya ko séduire bakoya na ba miracle na bango ya ndenge na ndenge kasi balobi oyo aza na sagesse afungola miso na ye. Alléluia. Toza ko continuer na lombango balobi na verset 20 hein? Toutes les îles s'enfuient et les montagnes ne furent pas retrouvées. Ba île nyonso ezipami ba montagne écoute ezoyeba na souste que montagne ezalaki awa et une grosse grêle dont les grêlons pesés sur talent tomba du ciel sur les hommes et les hommes blasphémèrent Dieu à cause du flot de la grêle parce que flot était très grand. Balobi grêle mbula oyo ya mabanga ebandaki kokita na bato ya mokili tellement pasi ekoleka bato ya mokili bakokoma kofinga nzambe pasi wane koleka bato ya mokili bakokoma kofinga nzambe babi bakoma kofinga yo kutu lelo ndeko na ngana to ana sena moya ba pasi ka miketo omona yo kutu finga de nzambe ofinga de nzambe moi envoûtement o diable envoûta yo okoma kosala kindumbo kenda kozwa kisi pa ya nganga kaka pona ba mindele oyo zozwa susu ba sataniste ba envoûteur yango yo koma koloba so ba ikote ya yo nzambe azali te nzambe azalaka te banzambe na mna papa ma atika na mela moi nini na ngai ndeko na nga babi oyo koya pasi oyo koya ekoleka pasi wana yo muto koma koloba ngaso koma osala kinoma po famille ngeza famille mo pauvre. Alléluia. Na koma osala kinoma po famille ngeza famille mo pauvre pona sesa bandeko na nga bongo nzambe yango amona kinga te babi awa bato ba ofinga nzambe pasi ekoleka yo déjà kutu pasi wana nano yete ndeko na nga bongola motema bwako te anga so banzambe na mino zui Bible bwaki yo oyo kenda ko yiba tongo na ba boutique na ba magasin ya bato ofinga kutu nzambe bolongo wana ba pasteur alukuta po ba pasteur asolo bazaya lukuta bazaya to boite mais lilo banzambe soke ye yamba na lilo banzambe ngaki parabino te botika ngana yiba po ani nzamba ngo yeso ka azali amona ngate po apesa nga mukanda ndeko na nga poto ya lola te kanisa boni bato bazo kufa na Goma bato baza na Afrique mais nzamba sali o grâce okomi ata na poto yango nzamba sali o grâce ozo okomi ata na poto ndeko na nga boni okokomisa nzambe boni okozongisa lokumu epa ya nzambe bami yibi mususu oda yaka poto na mbogo na nga moyibi yenza bango bami yibi mususu yiba na bona chasa baza chasa ti kuba kufa tamsu ba bal ba beta bango ba bal ba kufa ba tumba bango pine yo ndeni kana moyibi na yo okoma poto soso na ndeko na nga moyibi sur la croix moko afinga nzambe abi asoki yoza mwana nzambe bikisa biso po mi bikisa yo mokoti mais moko a reconnaîtra qui. Alléluia. Abinga na muta masumo yo zali loin de Dieu ngana yo tokokoza ne sika oyo te ndeko na nga toza na kata moyibi toza na kata bondumba toza na kata kobunda koboma bato tangu soki okiloba nzambe ko komisa motema na yo libanga te nzambe alobi muto a reconnaîtra ka ba péché na ye a prosperaka. Nzambe alobi mon peuple sur qui mon nom est invoqué s'il cherche ma face je l'exaucerai je le pardonnerai. Et toi le pasteur, tu as tombé par l'impudicité. Pourquoi tu ne veux pas te repentir? Pourquoi tu ne veux pas chercher la face du Seigneur? Comme toi tu es déjà à la place de Dieu, soi-disant. Tu vois Dieu, tu parles avec Dieu. Pour toi, il n'y a plus de repentance. Pour toi, c'est toi-même qui enlève tes péchés. Ce n'est plus Jésus, parce que tu fais des miracles. Parce que tu as côtoyé un féticheur. Il t'a donné des miracles de faire sortir des poissons dans le ventre des gens, de faire sortir l'argent, de faire sortir, de faire n'importe quoi, des scènes de cinéma. Tu commences à te mettre à la place de Dieu. Quelle abomination! Si tu écoutes aujourd'hui sa voix, non, tu ne sais pas ton cœur. Répands-toi, pasteur. Tu as honte parce que tu t'es
autoproclamé pasteur. Tu as honte de demander pardon, de te repentir. Tu as dit, je ne peux pas me rabaisser jusqu'à ces points. Comme aujourd'hui, il y a des internets partout. Il y a des téléphones avec des caméras. Vous voulez qu'on me filme et qu'on m'expose. Que je sois un sujet de ridicule. Tu vas mourir avec ta fierté. Je te dis, toi, soi-disant homme de Dieu, répands-toi. Faut pas avoir honte d'être sauvé. Faut pas avoir honte d'accepter Jésus-Christ comme ton Seigneur et Sauveur. Et allez-y devant le peuple de Dieu. Parce que tu es pareil avec un meurtrier. Parce que vous avez bon ma âme. Tant que vous avez bon, vous avez orgueil, vous se repentir. Mais vous avez kufa, vous avez kufa ça les sous bana na nzambe. Et que vous avez malamu ole kaliboso na bango loba. Tant que nazalaki wa nazalaki moto mabe. Nazalaki mosumuki. Nazasu dine ta kotema liboso na bino nzambe akotombola yo. Nzambe akotombola yo yango moni basoni wana eza kotinda bino bokota kaka bo afoncer kaka uzomona ke non niveau nga na komi na koko su komi kitisa te niveau nga na komi na kindumba nga na keno koloba na famille na biso ke ngam na lekisaka ya na nga wana mwasi nga na kelo bana famille nga ngam na kangaka bango na kisi e ko sukela nga ndenge nini na koki koloba te ndeko na nga tango yo zo bokoki koloba te liwa tango yaka Liwatango yaka, balobi faut se repentir, il faut renoncer. Pourquoi tu as besoin de kisi na nganga yebisa koko yebisa motote? Parce que pouvoir ezali na ko renoncer. Tant yo ko déclarer au renoncer, au reverser, au yo kisi e soni, ne ba kinwa balobaka, otandi à plat. Mutu wana ko yoka soni, satana ko kakate, po ya saka misane na molili, na ténèbres. Alingaka te moto abimisa vi na ye na poasa soko bimisa yango na poasa makasi na ye esili yango mona moto mususu akomi na mbeto hôpital alinga se repentir soki azalaki na makasi te bakangi mongongo po akufa parce que puissance ezali na kosenga pardon balobi le pardon est une puissance qui libère balobi confesser puissance eza na confession alléluia ndeko nanga yo koma ofinga nzambe okoma ko blasphémer kutu ba punition makasi na yete yo sokoma ko finga nzambe nzamba ngwa sela kabino nini bozota mona sanctification bozaka ba pauvre yo pesa ba ninga ba conseil yo mutana nzoto no kitoko boy oteka ba mapa na kwa yaka na okino lakiso nzela ndeko nanga moto ana zo memonde na nzela kufa aokino lakiso nzela te alléluia yo muto zwa mwa libala wana na kisi okenda ko sala kisi papa wana ochai na mulangi papa wana bengana bana na ye nyonso bana bakoma bashegi bakoma ko nyokwa ma okena okota beglize lokuto kanga bana wana bandoki ndeko nanga se repentir tango za na bomo libala ngokuto yoke kokota tamso mobali wana toucha ne ka 1000 euros 1000 francs tamso mobali 1000 rand pamba tamso kaka 1000 livres yango wana ndeko nanga olingi ko perdre âme na yo bible zuluba eloko nini eza motuya na moto okaba bomoi na yo ozwa matériel po yo kaba bomoi na yo o sacrifier âme na yo ma sœur mon frère pour na copain po ozwa oboto la moninga copain oke kozwa ba kisi ya ba catholique oke ko simba ba poudre magique oke ko simba ba parfum magique okoma ko mona bato ya mikusi tout ça là pour avoir un copain d'autrui. Tout ça là, d'ailleurs dans les mariages là, tu es que deuxième femme. Tu n'as pas honte. Tu as fait des fétiches, mais le mari ne dort même pas chez toi. Malgré tes fétiches. Et osako beta tolo, osako sala orgueil. Ndeko nangai, ouvre les yeux. Dieu a besoin de toi. Répands-toi. Répands-toi, ndeko nangai. Yo lelo zandoki, okanga libota nyonso. Kindoki yango kaka pona buto kina oliaka bato. Donc na moi oliaka misunité. Donc misunika yo kolia na buto za ka reni moko na moi boy ozaka no zoba. Ndeko nanga Bible za koloba tango za koyoka voix na ye. Kokomisa motema na oli banga te. Alléluia.
toke lisusu a tokobi na chapitre Apocalypse chapitre 7 verset 1 balobi puis un des 7 anges qui tenait les 7 coupes vint et il m'adressa la parole en disant: viens, je te montrerai le jugement de la grande prostituée et assise sur la grande eau. C'est avec elle que le roi de la terre se sont livrés à la débauche, et c'est du vin de sa débauche que les habitants de la terre se sont enivrés. Alobi, 7e ange alobi yaka, alobi na iskoma alobi yaka na rolakisa yo jugement ezali ya grande prostituée, oyo ba ministre, ba mikonzi mboka oyo ba président nyonso ba bimi na ye, pona ba na nekobo ba bimi na ye, po bazwa pouvoir. Bande konanga pouvoir wana oyo zalaka nango ya séduction. Ezali pouvoir moko ezali euta ke pa ya satan ye moko patron na bino akozala juger. Ndeko nanga yo mutoki na koluka pouvoir obo pesa nga pouvoir poso na telemi na ville nga na ngenga ka baninga na nyonso bazwa eloko te nakanga ba chance baninga nyonso nakanga chance libota ya famille. Ndeko nanga okosambisama yo kozwaka kisi po ke na kotelema libanda po yo kaka malili okozwaka kisi po koma na yo mbwa mobali nyonso ezala clochard ezala oya uti na nord na sud aya kaka po abima na yo ozali moto nzoto nezali temple wa molimo mosanto. Mekana nuko raisonner mama na ngai papa na nga okozwa kaka kisi po okoma mokonzi okoma ministre lobi vina yo okozwa kaka bakisi po yo koma pasteur okoma kolia bambongo okoisaka bato. Bande kolanga boke baba miracle mususu bozo mona lelo yolobi église na biso wana mwana nanga intelligente mwana nanga asakana kate mwana nanga boye abimaka le premier de la classe kutu ba chaye liboso ye kutu mwana nanga alobi liboso mindela sali disco mindele babeti maboko sepela me oyebi mayelo ane uchu wapi mayela solo pezali mais mekana nuko vérifier ba bénédiction yo benga ka bénédiction de konanga kokoza malédiction te. Ndeko nanga naza ko informer o satana sa koti na ba école ya bana ya mikepe mikolo akomi ko pesa ba bic magique okomona mwana no azwa kakaka mekana okokota prière nzambe mayele oyo mwana nga aza nango est-ce que za ya bonzambe na yo to ya yote. Ndeko nanga na biso eloko moko moni bandoki baza na puissance moko ya mokie yo komona ga pasteur na biso asala ka ba miracle kanga bandoki nzokande ye aza na dimension supérieure eza lokola na mosala soldat tozana ba généraux tozana ba capitaine ya kokoza la za sergent général soka lobine yaka na prière na ngana kanga yo ndoki et puis olo bana miso bato pesa nga lupemba ngata na kokende ale yo zongeli kindeko no kindoki na kopesa grade akobanga akoya pe témoigner na tiki kindoki yo zo mona pasteur na bino yende mutaza ko sa ba miracle nzoka nde bango nyonso bazali ba agent ya Lucifer. Alléluia. Soki oza na église moko ba miracle za ko salama aza ko tanga kombo ya Nzambe banda ko bondela na début na yebisa kibino abomination ya désolation ezali nini ba pasteur ona ba kokota na kati ya lingomba ba ko sala ba miracle ezali liluba na Nzambe fo kokisama liloba ya Nzambe fo kokisama baloba ki bato wana bakokota bakosala ba miracle ndenge na ndenge me bakozala ya Nzambe te na tango asuka Nzambe ko bana yebi bino te. Ndeko nanga meka ko yebaka otambola kana nani oliaka na nani Nzambe afungola yo miso banda ko sambela Nzambe diriger vers ba serviteur na ye avant que nous ressemble quelque part Nzambe fo la ki sa ba serviteur na ye baza ba nani kokindaka kaka boete ndeko nanga babi mon peuple périt parce qu'il manque connaissance. Partage à l'élo et yé pona e condamné et yé pona ma ona vie éternelle. Nzambe apambola bino toko kota lisusu toko mona susu ya makambu ou nini Nzamba ni kolobela biso. Nzamba apambola biso rachetons le temps car les jours sont mauvais. Amen.